bonjour, mbote mingi na mino soto ba bolinga ka maman Eliane Nitu na pesi bino ba mbote. Ma vie pour moi est-ce que vous allez bien? Bienvenue dans votre émission Une femme à la maison, une femme dans la cuisine. Merci mingi na mino soto bo disposateur na bino pour na kotala maman Eliane Nitu topé koyoka maman Eliane Nitu. Bino mo boyebi ngana bino tosala boso mikona na penza cuisine. Cuisine penza na bakake mwasi nzungu, mwasi kikuku, mwasi nde cuisine. Voilà, nena zawa nana mupaya moko azoya mupaya moko ebisinga za posa kolia ba kotisi bandeko na ngai. Mupaya moko alobi za posa kolia ba kotisi ngabi. OK. Loko za posa kolia ba kotisi na oselo kotisi mupaya préciser abike ya lingaka alingaka pilipili mingi. Biloko na eza na pilipili belenga bi. OK, y a pas de souci. Loko linga pilipili. Okoza na ope pilipili na yo. Yango la bandeko na zoki ba kotisi na nga na sukoli yango kitoko na bokeli yango mwa mai ya moto tokimuke na bwaki mai wana oyo eza deuxième mai na cheki na kati ya kotisi. Sikoyo ngai peza la kabongo pe olamba eloko moko pona nga na mona kaneti ka ekila na mopanzi ape naza su na mbisi sina bongisi mbisi na nga kitoko na sukola ki yango bien na mai ya moto ne moni wana na chango mwa bouillon na mwa mungwa evandi penza po ekota na kati ya mai ya mbisi mwa bouillon na mwa mungwa na tche na kati ya mbisi ndenge bozomona couleur ya mai wana eza ya mai ya couleur ya bouillon. Bouillon na tchaki na kati eva na bo ekota bien na kati ya musuni. Alors ngape natalinga bi bon na rolambele kaka kotisa onka ya pamba ndenge wana makanisi elinga ebite na chango mwa dongo. A préciser lisusu bien que ya linga na dongo oyo ebenda na kate. Kwa linga dongo oyo ebenda na kate na bi d'accord, y a pas de souci dans ce cas. Na kosala dongo oyo eza na zeite ha abi dongo ndenge benda na kawana kwa kolia yango te ngabi ya pas de souci na kosala dongo oyo kolia malamu na yango dongo na nga yango yo na sukuli yango kitoko ndenge bomoni yango wana eza ya kosokoma bien eloko ni na kosala na kokalinga dongo mayo nzambe na ngaki na zika chance na lingaki na zika ngai Eliane soka na chaki kaka wa nde na ziki na longola yango na lutu maki na mama quelle chance soka na sope ka dongo mama na maiwana nde na ziki ngana ba baka itoko za la chance ne toko za kolamba toko zo lamba pour faire très attention au cuisine c'est à jeter hein batamona ka biloko koti na nzungu na mesa na lamba atuka toko zili kaka elongi mama yake na mama soki façade de baby display baby makambo pe bebaka te baby. Voilà nazokalinga dongo na ngai po elongwa zei po aliaka dongo oyo ebenda na kate na mona na saka kotisi bongo te fona sala ngona mwa légume ngo na pona kiza dongo voilà légume on a pona ki yango yo dongo na dimne mwa moto po ezika te po moto ezaki mwa makasi na matisa moto voilà dongo yango na china moto nde bomoni ezokalingama lobi dongo na zei nango yango na chango boye ekalingama nanu elongola zei wana po moto ya kolia ye alingaka na ye dongo oyo ebendanaka te. Voilà, alors wana déjà ozomona na kati ndembi na nga bien na bapilipili na nga po moto ya kolia biloko alingaka pilipili mingi awa na sina kati pe matungulu na nga na bapilipili na nga ya vert oyo eswaka nango te wana yango oyo. Voilà,
Après la cotisse na biso ezotoka. Il faut retoquer ça cotisse bien et lembi pour ce moto azolia musuni. To comme mingi na ba problème à mine, faut pas ils à la viande à la makasi. Voilà. Donc après donc ezo kalingama. Voilà, donc on a dit que les kalingama de tout le monde wana. Les olongwa zei dango aussi là. Les appels que les mambala moko. Voilà. Ah, paiement est aussi là, non? Voilà. Alors, vous pouvez dire que hein? Bato balinga kolia dongo me baboya kaninge benda na kabinda na kawana siko ngolamba muta bongo dongo fosa dinga na sali boye kalingi yango ko benda na wana nyoso sili nango. Voilà. Niveau le premier, ça très bien. Très bien. Ça va. Ah bon, c'est bon. On a commencé au pilipili. Nandembi nangai. Na chena kati na chena pilipili mi balé. Comme on l'a on a bien lingi pilipili. Voilà, on a pilipili. Il y a quoi lingi pilipili, le quoi va nigérien pour il y a peut être pilipili. Voilà. On a longoli. Auto barazé. Beta bo pilipili ale manaka pour aller na pilipili. Après nangango. Nanga pe la bitusu na mupa ya pena tunyo lia nini. So muso lamba biloko osale mupa ya malango na lia na malango ate. Ngala tuna kana ngai. Voilà. Na longo kani moto. Parce que c'est bon et puis c'est déjà bien. Voilà. Voilà. Parce que quand on a mon panier pour rester dans la bonne maison à moi monte et on dit que c'est de l'eau. Voilà. Ah, c'est quoi yo? Moi cotisse na biso yango epe. Ma ipe sili. Azocha mwa mafuta moke pona e permettre ngana kwa kokalinga matungulu. Bon, yango zo nango filmé hein. Azokalinga mama quand même hein. Service traiteur La Providence, Maman Eliane Nitou. Toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés, à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, Loboko ya Maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles,
et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, la Providence. Maman Eliane Nitou. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Maman Eliane Nitou. Réservez vite pour confirmer. Maman Eliane Nitou. Service traiteur, la Providence, Balambi Lelo, Bolier Kaka Lelo. La Providence, Biloko Yamoto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence toujours. La Providence Kaka. La Providence pour tous. Maman Eliane Nitou. Gloire à Dieu. Ok. Oui. Voilà. Allez. Maintenant, matungulu na bapilipili wana ya vert, bapilipili ezala roi ba poivron, hein, yango esonga nango te. Voilà. Voilà, na tiki yango bongo. Voilà. Tiki yango na moto. Et banda kokalingama. Et voilà. Ah, moni. Biloko na ngai ekalingami, il faut pas matungulu ezika. Voilà. Voilà, voilà. Sikoyo, eloko nina kosala nakamati dongo dongo nanga na ba pilipili nanga na ba ndembi nanga na salaki. Yango sikoyo na tie na kati ya Katia cotis dongo boyebi que c'est belé, hein. Voilà comme ça. Ah. Et voilà. Voilà, et qui nango simple, hein. Et ça nango kaka boyene to moni eza ko kalingama. Kalingami kitoko kande bomoni na sali wana c'est bon. Na tie yango pe maite na tiki yango boye po eza bakalinga, eza ya sauce te eza bakalinga. Alors na kolongola yango na moto pour ceux qui moto lingaki ali yango akomi na zungu sango na moto moi muki ezui moto na longoli ba moko na tie na mesa mais ici ebeli nango déjà là langi na tia to continuer kolamba mbisi kana na lobiki ngana ko olambelo ko moko te malgré singa ki na yenga ikotis abana lambele kotis mais na chepe na mbisi na mupanzi nazo kitanzungu na ocha pembeni to banda siko ko sala mbisi na biso. Voilà, mbisi yango wana nde na biso bino tout à l'heure ke mbisi onde bomoni na chango bouillon. Na sikola ki yango bien na chango bouillon na chena mungu apo ekota bien na kati ya mbisi. Anatana na banda sa elo mususu. Ah siko na kati matungulu na kati ciboulette. Ndembi yango wana tozosala mbisi na biso ekozala bouillon na bakisa céleri. Voilà, na tie tomate na biso ndenge bomoni na tomate ya mbuma na tieka tomate moko kaka ya mbuma na kati ya mbisi na biso na tie litungulu pe kaka moko na tie céleri na tie ciboulette oyo tobengi ndembi. La siko na kamati céleri nde na kati yango boye minene kaka. Voilà. Na tie céleri oyo mai na tie na mafuta na kati ya mai, hein. Voilà. Na bomoni mai wana na mafuta na tie siko na kati ya mbisi.
Natiki yango ndenge wana esa nini etoka. Na ebandela na baki na bino ke na cheki déjà mu wana mwa bouillon. Po ekota na kati avant ko banda kolamba na monaki ke ko na kolamba biloko mibale. Loko na wasa kotisi ya ona bunguse ki déjà mbisi nanga. Après avoir ko bungisa mbisi na kamati na chongo mwa mungwa na kamati na chongo mwa bouillon. Na chemo mai muke na vandisi yango bongo po sozonema ekota mungwa ekota bien na kati ya mbisi po mbisi abonga ka aza na mungwa abonga kaza na fadete na chango na mwa mungwa na tiki yango ndenge wana. Alors ce que comme natanga kolamba na mopanzi ndenge bomoni ba kotisi na ngai ya kokalinga na kalinga wana mwa dongo dongo mwa dongo dongo na kotisi voilà na chemo dongo dongo na ngeza ya kokalinga kotisi na ngai na chango mai teka ni na sile kokalinga ngo etikalika ndenge wana mole ya kolia ngo ka bongo. Ah, pende na che biloko na nga boye. Maintenant na kiko finika yango. Na che pilipili, en tout cas na che vraiment pilipili misato po mbiso il faut za na pilipili. Voilà, na finiki yango. Voilà. Et voilà wana to kiko tala. Voilà. Mbisi oyo ezali bomoni makabu to liaka makabu na biso to liaka ambassade penza makabu ambassade. Voilà. Donc mbiso ezali makayabu mbisa makayabu makayabu to somba makayabu ambassade voilà siko oza mbisi nango na somba ki yango penza na marché awa epa bato bateka mbisi eza penza makayabu so botali ata mukuwa bota mukuwa moni ko mukuwa ndiye likayabu ezalaka so zo likayabu moni mukuwa na likayabu ambassade yango voilà. Donc c'est ça mbisi na biso eza kotoka ndenge bomoni yango wana. Alors eza pepe soupe ya pepe soupe donc nakolo beza makayabu ya frais tokolo ba ndenge wana eza pepe soupe ya pepe soupe yango wana tutiki yango eza kotoka. Mopaya senga ka kotisi nga na koservir na kotisi na mbisi voilà. Quand tu as ça tu as pilipili moins mingi hein pilipili belé la kati nga che pilipili moins belé. Voilà wana to vérifier les soumbis na biso na chango tomate kaka moko kaka ya mbuma. Voilà. Bien manger c'est le début du bonheur. Faut qu'on lia malamu, faut qu'on laisse sans autre malamu. O eza na biso na mupaya. Pa ngo bala couple. Oliani ona walia kotis. Ah, kotis yango. Pene na kotis nga mona sali mbisi na bike bakolinga ngo mingi po mbisi lokwa makabu moya frais. Mbisi na suma kina wenze. Na bambisi na biso ya frais wana bomoni ka ndenge ezali. Voilà tozela yango ebela. Voilà, mbisi na biso ebeli. Sebo tali ata mukuwa elongwe. Voilà. Mbisi ebeli kitoko. Tala sauce. Voilà. Voilà, mbisi ebeli bien, ebeli kitoko makasi. Tomoni yango tout à l'heure, tozoki ngotia yango na sani. Po bato balingaki kolia balia. Et voilà, bien manger, c'est le début du bonheur. Voilà pour na bapaya nanga lelo biloko na saleli bango yango wana ndebo uti komona ndenge la labi biloko nanga bino mo bomoni ndena expliquer bino na ebandeli na suka nyoso tu wana siko bomoni ezali ba cotis fumé hein ndenge bomoni yango wana ezana dongo na lambi yango na dongo ezaka ya kokalinga kaka na dongo awa mbisi ocheli bapaya na mesa balie pe basali nini basepeli voilà oyo eza mbisi ya mai voilà tokomi bongo na suka elubu na biso ka ndenge bomoni yango wana do bapaya nanga lelo bakolia mbisi ya mai bakolia yango na bakotisa kande na lobi ke mopaya asenga kotis nga kosalaka eloko moko na kokaka te yango wana nga moko nasali mwa biloko mibale mpona bapaya nanga ya pokwa ya lelo ya mokolo ya lelo
Bo s'abonner massivement bo s'abonner na Eliane Nitu TV. Si vous abonnez à ce que vous activez cloche de notification pour que vous soyez notifié à chaque fois que l'émission est na kati ya chaîne na biso. Bo partager pe ba émission na bato pe ba yebi ba émission na biso te. Ba ko kapé ko yeba yango, bato mosu pe baza ba yebi chaîne na biso te, ba ko ka ko yeba chaîne na biso. Bien manger, c'est le début du bonheur. Si vous avez pour ça kota makambo malamu, yaka na Eliane Nitu TV okuta vraiment makambo ya bien na Eliane Nitu TV.